Bonsoir. Bonsoir. Ndenge mama yebisi ngai Mimi Bameko. Oui. Pachal Bameko. Ah, enchanté. Direct na tata moko, mama moko. Enchanté. Merci. Navandi na Belfort. Na biso oyebi Belfort. Belfort eza wapi? Belfort eza na Franche Comté. Omoni na Mulhouse, Belfort. Côté nini wana? Na département? Na Belfort eza na Est. Na Est, hein, d'accord. Ah, dans la province, hein? Nga na province, nga na province, na Belfort. Ah. Na province. Ah, ok. Papa, excusez pour la voix. Nga na bengi nasola na bino parce que naza avec ya papa Charles. C'est servant de Dieu. Mon mari aussi, c'est un pasteur. Aza mpe ndeko no moluba parce que aza kolala, mais ata lobi obianga bosola bien mpo aza mpe moluba. Ah, d'accord. Bon, kasi yo ozwi numéro na biso, oyebi biso ndenge nini eza? Ngai nazwi numéro na bino mpo nayebi mpo bato ebele na bonne semence. Nayebi bato ebele na bonne semence, bana Lemba mpe mosusu ya mpoka na mwana Lemba ti. Bana Lemba mosusu na bonne semence kuna, yango nabengi nasola na bino. Nde nakoloba liboso, but na ngai eza te mpona offenser bino bien mpo na offenser grand frère na nga, non, ça n'a rien à voir. Na ngai eza liboso ezali que d'abord, en tant que servant de Dieu, je dois sauver d'abord les âmes. Parce que so nango baâme ezala perdu, baokende bisika malamu te, ya mabe, esalaka mpasi. Moto aza koma mwana Nzambe, esalaka mpasi ya motema. Voilà, donc nga na ya donc grand frère na biso na Belgique. Peut-être boyebi ye, nayebi te so boyeba ye, Jean-Marie. Ah, te. En fait, na kombo peut-être nayoka. Papa azala déjà ici. Wana. Après, ma chérie, diminue ça téléphone. Excusez-moi. Nga na ya depuis 2006. Wana depuis 2006. Après, c'est papa Charles moto aye koya awa na poto. Papa Charles aya na poto, nga moto nasala te mpo papa Charles akota poto. Nga mpe nasala nyonso mpona papa Charles ayeba Nzambe. Nga namema papa Charles pa pasteur Marcel. Marcel, ah, oyo nini, Abogan? Pasteur Marcel atoko taboka. Abogan, ouais. Ngai nde moto namema Charles kuna parce que azalaki mopagano, bato bayebi ka bavia baambiance, balingi kochecker bato, kofaire voyage bato. Mpo na famille na biso nyonso tunga nayebaki Nzambe. Mpo nakoti, nake kuna, namoni vie ndeko amene eza bosoto, ngai te nasunga ye ayeba Nzambe. Mais ezalaki quand même difficile, mais na tout ça, Nzambe moto alongaki. Amen. Voilà, papa, ngai zonga lokola leki, zonga mpe lokola mwana. Nazalaki mpo nakomi na Lomi, nazali pa grand frère na nga, mpo nakutaki ye azalaka kuna, mais grand frère na nga akomisaka nga SDF. Donc moto azosola na yo clochard, donc omoni ba SDF ya libanda. Ngai Mimi na mikolo nazalaki na Togo SDF, navanda na ndako ya nanga propre. Nakotaka jeûne prière, na sisi jeûne prière ya 3 jours. Après jeûne prière na silisi, troisième jour ya nanga benga nanga libanda, ayebisanga, alobi nanga sala obima, okende, obima parce que mwasi nanga alobi alingi yo te. Eza lokola Nzambe moto akangaki ya monoko, na comprena te, natuna te nasali nini, mpona nini. Nalobaka: "Ah, ok, merci, mais naza esika okende te. Est-ce bilamba nango ekokotikala awa? Après na récupéré." So namona ezwaka place na mboka mopaya, nazali na place te, po place nango ezalaki epa na ye, parce que nazalaki yaya na nga. Papa, nakoma kolala na wenze, na ntongo na lokota biloko ya kolia, namona lokota biloko ya kolia na wenze, ou soit naosenga bamama wana, ou soit bamama wenze oyo, bamama wenze bateka babiloko ya kolamba. Sikoyo bango basani bapesi biloko ya kolia ya nanga propre ata kuna. Mais ntango naya asanga tellement mabe, ntango nakomi na poto, nalanda conseil ya papa na biso. Alobi nanga bi: "Mama, yo oza mama, mwana mwasi azalaka mama." Asala mabe mingi, limbisa ye. Ngai papa, problème eza te, nayoki yo. Navanda, eza na foyer. Pasteur Marcel, nakopona te fo Zachar asenga nimero na nga na Kini na ndako. Pasteur Marcel akoki kobenga nga nini, ça ne va pas ici. Tata Linda akoma kobenga nga. Tata Linda eza mwasi ya pasteur Marcel, komine Linda. Tata Linda akoki kobenga nga: Mimi, ça ne va pas, Charles, ça ne va pas du tout. Qu'est-ce qui se passe? Charles azobela batension, moyen eza te, baotinda bambongo mpo basoigne. Mais est-ce que wana bino na pasteur Marcel boyebanaki déjà à partir ya awa ya Afrique, bien ndeni? Nga pasteur Marcel nayebaki à partir ya Togo. Ntango nakomi na Togo, atoki mwana Nzambe, nayeki église mpona osambela. Voilà, ataki église nga bitala mpona mboka mopaya, nakovanda boye te, eloko liboso fona luka église nga wana oprier. Ah d'accord, donc olekelaki na Togo nde oyeba boye, c'est ça? Ah ok, ah d'accord. Oui, nayaki na Togo nde naye boye. Nayebi choriste kutu na kati, mpo nga nayembaka, nayebi choriste kuna na église. Nayebi mambo ya intercession. Nde papa pasteur Marcel akomobenga bi, moyen eza te, bakomotinda mbongo. Papa, na foyer nakogagner 131 euros. Bafuti 65 euros le 15, le reste bafutanga na fin du mois. Mais lokola azalaki na foyer oyo eza foyer ya kolia na restaurant, donc wana déjà kolamba te, parce que naza kolamba te, tokotiaka na restaurant. Donc bambongo wana na bike basali, nabombaka. Soki nabombi, namoni komo mwa ebele. Ntango natindi Kinshasa mpo baleki bacontinue baétude na bango, bapoursuivre étude na bango, omona Charles, moyen eza te, nakotinda perfusion esengi boye. Omona mwa mosusu okoya, tata Linda, Mimi, moyen ezaka so te, na minute okutu juste récupérer Charles avant de na biso, moyen eza te, akotinda kaka mbongo. Après kuna mbongo, nazwi décision, nga alobi no, naoki sango na niveau ya Turquie, bato bakokota Grèce, bakoti France. Parce que nazwaki décision nga bi, nabengi ye nga bon, ozobelabelabela mingi, soki nabiki natala oyo osali ngai, yo obenga, nakomisaka clochard, obenga nga bangungi bazwanga papa kuta kolala libanda, ezongie wapi? Nga nanga pesanga kombo sidatique, aza na sida. Nayebisi te, mais oyo sidatique wana alingi aider yo, mais nayoki Turquie eza malamu. Nakamati, nayebisi ye faut okota Turquie. Turquie, à partir ya Turquie okota Grèce, toyeba ndenge osala. Mais lokola oza moto ozalaki checker oyeba mikanda, soluka ta récépissé moko kaka oyo avec autorisation de travail na ndenge ya bakot kuna. Ebongo na nsima okokota nango à partir so oza nango, so okoti Grèce, à partir wana okokota sikoyo France. Alobi na ngai, ya na ngai, abi na ngai, bino Mimi, le problème, nazata na passeport te, nayebi ndenge na obanda te. Nabi na passeport combien? Apesi ngai, abi 50 000 francs. Nakabati, natindeli mbongo ya passeport. Abi oyo ezala ebimi. Ah, c'est bon. Nawati na sikoyo mbongo ya billet na mbongo ya visa. Na ndenge omoni papa, tika bakoti na ntina te, to akomi mpe na Turquie, abenga: merci, nakomi. Nga bisiko okota Grèce, tokotindela mbongo. Akoti Grèce, akomi na Grèce, naye kobenga cousin na biso moko azaka na Norvège. Ye mpe papa na biso tazwa ye mwana moki, abokola ye. Nabi: yaya, tala Charles aza na Grèce, tala nasali boyeboye. Abi e petite yango osali kuta ebele, pema nga natindela sikoyo 450 euros. Akota sikoyo, akota boye, asomba billet. Ntango akoti, abengi nga mpena: Mimi, so nakiti na Roissy, mpo nakita na Roissy, nasala nde na expliquer ndenge akobimela na ndenge azwa métro. Après lisusu ozwi métro, tozala gare de l'Est. À partir ya gare de l'Est, titre ti Bedford, presque na yo récupéré na gare. Mpo namoni azobenga te, obenga te, abenga te, azobenga te na pokwa. Namoni abenga na numéro moko, wana okomi na gare Bedford. Abi o te, naza pa Remi. Ya Remi aza bayaya oyo tozala na bango kaka na Togo, bagrand fois bacongolais tozala na bango na Togo. Abi naza pa na ye. Bon, problème eza te. Bon, lobi yebisanga kosala, natindelo moko abiye ya train oya. Ti lolongo nazobisa yo, Charles ayebi bana nanga te. Charles atia makolo mpa nanga te ti lelo. Abi te, nakende. Nazokende nini Belgique epa grand frère mpo nake Londres. Akende Londres parce que epa mwasi na ye mami aza na Londres. Akende Londres, akende kos'installer kuna. Akomi pa grand frère apesi ye mokanda mpo grand frère aza belge. Ake na Pas de Calais, donc ekomi to bapesi ye soki fiche mo basola, bapesaki fiche soki explication na ye, bapesaki fiche. Sikoyo ekomi na ntango ya signature, ye oyoki asigne signature ezalaki na passeport, asigne signature na ye moko normal. Bamoni signature ya passeport na ya ye, amoni différence eza. Donc bakangi ye, donc bakangi ye, bamemi ye na garde à vue. Na garde à vue kuna, abengaki grand frère ya Norvège. Na Norvège kuna, abengi nga: "Oh, petite sœur, tala Charles, bakangi ye, zwa avocat mbongo." Nga bi: "Nazwa avocat ndenge nini? Bakangi ye." Nga bi: "Yaya, motu makasi elekaka mpe motu te, mais yebisa ye kaka boye, oyebisa to baavocat badépense eti, yebisa ye abwaka ngunda. Ntango abiki abwaka ngunda, baobimisa ye." Abi grand frère alobi oyo naboki ngunda, babimisi nga, bapesi nga papier moko boye. Babi ntango nakende, ntango akende na préfecture, ntango nakokoma ngunda, nalakisa papier oyo. Nakobi osabingo na Rennes, okomi na Rennes, oyo naboti ngunda kuna boye. Naboyabi bon, koboki ngunda pour le moment, apeso foyer kaka, eza mpasi na début, mais bien na numéro 115 opozaka place ya kolala. Mais papa, eloko na koloba boye, mami Bokungu, mami adétruit famille na nga.